Le Double King oyo azozwa lelo mwa bamisie ebele ebele, azwaki mpe Abel de chambre ya papa chéri. Biso azwa, biso azwa, azwaka, azwaka Gesac, azwaka Jos Diena, azwaka Ono Kapanga, azwaka Gabana. Lelo avenir na bango eza wapi? Quartier la te bengi yo. Babengi nga lere bazalaki na Ngola, batinda mutu moko boye, mwa mwasi moko boye abenga nga chaque jour ke via tie car yango oyo, Pi Roger, via tie car yango oyo, via tie enveloppe yango, Pi Roger kobukana te, Pi Roger yaka. Naobinisa bango kaka, nakosa bango kaka. Ola ekozela te. Wera, Wera aza leader, asombaka carrière ya mutu na mbongo te, mpo ebele mpe basomba bango na mbongo. Tomona lelo batikalaka nil boye, bazonga na bazonga bisika bautaka, bakomaka bayolela mpo ani? Mpo balandaka mbongo, balandaka batieli bango mutuka, balandaka mbongo. Lelo oyo tala suite na bango eza ndeni na ja bayaki. Donc bayelenga ta bana Angola ko nayebi te so orchestre nini, mais en tout cas babengi nga, babenga nga, babenga nga, babenga nga, baconscientisa nga na ndenge nyonso ke d'abord mokolo Tchatcho azalaka nano te, parce que Tchatcho, c'est quoi? Mokolo Tchatcho azalaka te. Mokolo Tchatcho azalaka te. Biso Kofi azoloba mokolo Tchatcho, ozoloba mokolo Tchatcho azalaka te. Yana expliquer yo, tuninga. Mokolo Tchatcho azalaka nano te. Tchatcho, c'est quoi? Tchatcho ezali, ezala rythme moko eza na kati ya rumba congolais, parce que l'identité de notre musique congolaise eza rumba. E na style là, tchatcho. Aozala nde na problème na Jean Bosco Mwenda, kolo tchatcho, mpo ye moto abimisa yango depuis 1958. Na ntango wana vie ozotanga nkombo, azalaki nanu parolier, ocomprendre? Azalaki nanu parolier, donc azalaki na makambo ayemba te, azalaki na makambo abeta ndule te. Nazala parolier. Oyo oyebi te, yo oyebi histoire te. Mais na bien nyonso, makambo tu tokomamona eza faute ya Papa Wemba ti. Papa mamutu akomisa bato mosusu bamusicien. Moto azalaka ne parolier étudiant, yo ekomisa ye musicien. Emelia so otuni bato wana nyonso tu, baoyebi soki non, le dernier fils ya Wenge, Héritier Watanabe. Mosilo toke, bandeko nde mosusu, bacollègue baondima te. Nani? Ndeti nani? Ndeti nani? Baza ebele. Te, tangelanga ata moko ti. Ndeti nani? Ah. Oh, mais seke obanga. Miel de Son. Ah, abetelaka ata, abetela Maison Mère. Ah, boniko cafouillage ekoti, cafouillage ekoti na makambo neni na bien te. Soyons sérieux. Voilà, soyons sérieux. Miel de Son, c'est mon frère, je n'ai aucun problème avec lui, mais bon, conseiller nesika ye mosusu acréer bapolémique. Miel de Son a travaillé po Wera Son aformaka, aformaka ye porte parole te, alobaka alobaka makambo ya bato, aformaka ye chanteur. Sikoyo après lelo asala ata ba 5 ans, ba 6 ans déjà, banda alongwa Maison Mère, eloko nini apesi public mpo bamonaki oyo mpenza azalaki musicien? Donc nous, nous avons besoin de musiciens conscients, hein? Kozala wengeman eza état d'esprit, kozala wengeman eza état d'esprit. Soki ozo se retrouver te, ovanda kaka. Bon, so moto yango nalobi te, yango nalobi te que la porte est grandement ouverte. Moto amoni kaka se retrouver te, so amoni kota oke ko se retrouver, akende. Kodiasimo vous propose un crédit immobilier. Vous êtes du Congo ou de sa diaspora? Vous désirez devenir propriétaire en RDC et faire construire votre maison en toute quiétude? Obtenez votre crédit, puis commencez son remboursement uniquement dès la livraison de votre maison. À la Cité Kimia, nos maisons seront toutes construites aux normes internationales. Située à seulement 25 minutes de l'aéroport de Njili, 10 minutes de Safari Beach, au cœur de cette cité moderne, vous y trouverez aussi un centre commercial avec plusieurs commerces de proximité. Nos bureaux sont situés au 173 avenue Mutombo Kachi, dans la commune de la Gombe, référence rond-point Forescom. Venez dès à présent réserver votre lot dans ce nouveau havre de paix à Maluku, ce nouvel Eldorado au Congo. Kodia Simon, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Voilà, fidèles téléspectateurs, vous êtes nombreux à nous suivre sur Congo Mokili. Ibrahim Abdi, Mwana Yakolo Lopango, toujours ensemble avec vous par rapport à l'actualité, par rapport à masolo oyo evanda na Kin, na RDC pratiquement. Lelo, naza bongo na plaisir ya koyambela bino Pi Roger, mwana mboka, parce que makambo koloba ezali. Voilà pourquoi tobengaki Pi Roger, tomeka mpe kosolola par rapport à l'actualité. Mais avant de commencer cette émission, Nakopesa Imak Makengo devant la caméra un grand merci na ye parce que sans ye nde bomonaka biso boye te. Nakopesa lisusu monsieur Anelka, monsieur Sims, madame Capriski, ba big dédicace na bino. Sans bango mpe biso mpe toza te. Encore une fois, ya Aline Mwimba depuis Paris, docteur Jackson Lubanga, bon séjour à Kinshasa. L'honorable Gaëtan Kodia, l'honorable Rémi Ayayos, Augustin Nzambe, merci encore une fois parce que sans yo mobulu. L'autre fois tozalaki na Nouvel Horizon, Extra Musica esalaki biso bien mpona grand frère na biso Augustin Nzambe nde esalaki ke tozala na bandeko wana nyonso tout. Un grand merci lisusu na batéléspectateurs, bafidèles internautes oyo batalaka biso partout et ailleurs, sans oublier bandeko na biso ya Casablanca, Maroc, Paris surtout, na bosani bino te. Comme information, Werrason va se produire demain dans la commune akobeta wana na kermesse oyo ezalaka wana déjà. Et Werrason aza wana lobi déjà à partir à 20h. Boya bo savourer la bonne musique ya Werrason. JB Mpiana, comme d'habitude, balle de match, toza kozela yango, mais akobeta lisusu le week-end oyo, le 28 oyo, na compte ya Quel Boule Mag. JB Mpiana aza wana. Koffi Olomide va se produire encore une fois na Brazzaville, Point Noir, le 2 et puis le 3 ozala bongo na Brazzaville et puis ozonga po continuer toujours bafestivité na ye. Monstre d'Amour mpe avandeli biso tranquille te, aza kocontinue toujours na baproduction na ye. Akobeta mpe lisusu dimanche oyo et tozozela toujours tozwa mwa texto. Didier Lacoste, chaque dimanche na 7e rue résidentielle, nolo ya alimentation na biso Kin Marché, Didier Lacoste aza wana. E bainformation mosusu bokozwa yango ya ebowa mpe akangi maboko te, aza kotravaille ebolo te, aza kotravaille toujours. Bino oyo bolingaka topesa bino bainformation na ye à travers ce numéro, bokozwa badifférent news ya ye ebowa à travers cette émission. Merci lisusu na bana ya poto. Koffi Olomide arécupéré lelo, arécupéraki bongo musicien mosusu ya Werrason. Toza kocomprendre te, on se pose des questions: qu'est-ce qui ne va pas? E na nzela ya bandeko na biso oyo basalaka misala, surtout bajeune oyo baza kopesa vraiment baleader ebele mwa mpasi. Lelo tomoni bongo leki ya Dindo Yongo, leki ya Lola Digital, arejoindre bongo Quartier Latin oyo azalaki bongo koévolue au sein du groupe Wenge Musique Maison Mère. Ya vieux na biso le roi de la forêt oyo asalaka mpe musique bien. Tomoni Koffi empêché lisusu ndenge empêchaki lisusu ablana bandeko na biso mosusu. Tokoyeba bango awa lelo na Pi Roger. Qu'est-ce qui ne va pas? Pourquoi Koffi Olomide veut toujours s'attaquer na Wenge tout terrain, le deux Wenge ou le trois Wenge? Tokoloba bongo et naza bongo na Pi Roger, mwana mboka. Bonjour yaya. Ouais, Ibrahim, ouais. Ibrahim, ouais, bonjour famille. Ouais. Ouais, bonjour Imak Makengo, ouais, bonjour na ba fidèle internaute yo surtout. Boza branché à ce net moment, vraiment ozwi nga la halte. Voilà. Donc na na ba course, mais obengi nga na respect ya ba fanatique, na respect ya bato na biso oyo batalaka biso, lokwa baya Théo Zambrota, bato lokwa ba maître Ig Pulusi, tout est possible. Maître Hein? Ig Pulusi. Bato lokwa ba Bruno Lubika Mbonga propre, Propre. Ba Gabin Manes, eh, bato lokwa ba Serge Makila, le dragon de la monnaie. Vraiment na bi te na répondre kaka mpo MDD business, fiston Ituku asepela amona mutu na ye, hein? Par là na banda na kopesa mbote na tata mokonzi, kumu monene ya Wenge, mwana mboka Werrason, le roi de la forêt, na mama pasteur Sidejima Mpata oyo déjà tozosouhaite joyeux anniversaire mami. Donc mami, joyeux anniversaire mama Sideji, mama pasteur. Le roi de la forêt na Wenge Musique en général. En tout cas, le roi de la forêt Werrason, Wenge Musique Maison Mère se porte à merveille ndenge ozomona biso boye. Donc tolembi avion, trop d'avion, avion, avion. Donc donc Afrique na poto te. Ebongo Afrique yango eza lisumu? Kaka mpe na Afrique. Na Afrique kaka. Eya lisumu te. Oh, donc yo olingo ignore Afrique? Te, to ignore Afrique te, mpo oyebi Donc, kaka bandoko mosusu mwa poto toro me bino kaka. Non, poto, Wenge Musique Maison Mère eza orchestre obetela lisolo ya poto te quand même. Biso eloko nini yango ya sika oyo ezosalama oyo Wenge Musique esala te? Eloko to ezosalama lelo kaka baplagiat. Donc baosalaka mambo Wenge Musique Maison Mère esalaka, esala mpe esalaka. Donc de tout le temps bato bato mpe bazosala yango. Donc oyo baza mpe makasi basala yango, mais basala yango mpe na bamusicien na bango. Eya bamosusu baokendaka bango moko, donc voilà, eya mpe na bamosusu baokendaka baokimaka bango, donc voilà. Mais sinon baosala quand même, emonana. Oyo azosala, bravo, ouais. Na bana na bino, na bapire vieux na bino, baeda vieux na bino ntsone, baozala toujours na actualité. En tout cas, on interdit à personne aza na actualité, hein. Actualité Congo eza monene. Donc Congo tokotikala na orchestre moko te to mpe leader moko te quand même. Baoyo mpe oyo mpe aza makasi ya kosala asala. Donc bravo na baoyo bazosala. Puis Roger, Quelques informations, quelques news. Il y a Werrason d'abord et osala bien, surtout na bana poto baotala bino. C'est vrai que babenganga moi toro na l'autre émission, babisinga bo manquer bango ti lelo. Vraiment, Werrason, comment il n'arrive pas ya komema mission na poto lokola baFabregas bazosala, lokola baFally? Ah bon, en tout cas, biso toza na compte à rendre na mutu te. On a notre programme, on a notre programme bien établi. Donc voilà, tozolanda calendrier na biso ndenge ezorépondre. Donc nous avons pas de guerre, toza mpe na concurrence na mutu te, toza na course na mutu te, parce que donc sika na bango eza kala ya Werrason, ocomprendre? Bango nde bazorêver basala oyo Werrason asala. Werrason a rêvé bango te. Pour dire que nous avons notre calendrier très bien établi et tozo respecter yango. Programme na biso ezaki toutaki Guinée équatoriale. Touti Guinée équatoriale, tobeti na Hôtel du Fleuve, Hôtel du Fleuve. Après tobeti na RTNC, kermesse ya cinquantenaire ya Karibu Variété. Après toyei kobeta na Bandal, na Mabele Mame. Tosisi na Bandal et maintenant tozotala sikoyo tozobeta ndenge olobi lobi, lobi vendredi tokobeta na nsima commune ya Kalamu, donc na kermesse village Bopeto, esika tokozala na ba PDG Kinwani Balabala, business, PDG Kinwani business. Tokozala na bango na lobi vendredi na kermesse ya commune ya Kinshasa, epai ya Patrick Mulele, wapi esika tozala na baprésident Golf Kizola, dégâts matériel. Après wana tokobeta na Char Club, tokobeta na Char Club. Après Char Club, tokobeta na kermesse ya Stade de Martyr. Après kermesse ya, avant tokoma Stade de Martyr, tokobeta nao na kermesse ya stade du 24 novembre, en face à maison communale ya Kinshasa. Hein? Après nde toya okoma sikoyo na kermesse ya Stade de Martyr. Toza baconcert ebele et toa mpe na baprogramme, bavoyage ebele quoi. Et d'ailleurs, je dis bon retour au pays autour des contrôles héritier Watanabe, hein, donc l'héritier de la famille apesi ba bon retour au pays. L'héritier de la famille, biso peut topesi ba bon retour na ye. C'est vrai que otala émission na biso. Qu'est-ce qui ne va pas, Piroger? Encore une fois, ba bazwi bino lisusu musicien. C'est vrai que bazwi bino confrère na yo, ndeko no bosala ne mosala. Non, c'est pas mon confrère, respectez-moi quand même. Bon, bazwaki ndeko na yo. Ndeko na nga na famille nini? Na famille ya Werrason ya. Non, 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 eza na bato mosusu bazalaki na kati ya famille te. Oui, baza na kati ya famille te nde. Non, azalaki na famille te. Famille eza bato tofutamaka na bango esika moko, tofandaka. CG Cataracte azofuta biso. Bon, motu azosala allusion wana, aucun jour tofanda boye bazofuta ye. Donc il n'avait rien comme engagement na Wenge Musica Maison Mère. Bazalaki bafanatique, bato bandaki kolanda Maison Mère. Donc awa na remarqué ke bokoma comme ça bato nyonso important. Non, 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 il faut mutu ntango olingo comme ça important, tuna ye: est ce que ozalaki kozwa salaire na Maison Mère? Est ce que ozalaki nani na Maison Mère? Mais Moto ayebisa yo. bandeko mosusu bayebi bazalaki kozwa salaire o non, Papi Kakola ndo kata basalaire na bango soki D'ailleurs, ekomi boye. D'abord Papi, Moto. d'abord Papi Kakola afutaka motu te. Papi Kakola ye mpe bafutaka ye lokola batutu, okomba. Salaire yango mpe, il paraîtrait kaka deux fois kaka na année. C'est pas votre problème. Biso tozwa salaire na biso. Donc oyo awangana awangani, oyo mpe awangana te awangani te. Donc mais Nzambe aza témoin. Tozwa salaire na biso en bonne et due forme lokola basociété nyonso tu. Lokola basociété nyonso tu. Alors, protéger base mpe botyela mpe biso na marché. Voilà, parlons de protéger base. Eloko elonga mpena na telemeli ne awa, yango wana. Nazali nga na vraiment journaliste. Protéger base, jusque là, qu'est-ce qui ne va pas vraiment avec protéger base? C'est que oza otalaka TV te, c'est que oza libanda. Non, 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 protéger base en général. On parle pas de d'un morceau, non, on parle de protéger base en général. Mais soki oyebi te, lelo baorchestre tout bakoma kobwaka single. Single te, bakoma kobwaka nzembo moko babenga yango chanson promotionnelle. Okomba eloko nyonso tu, ntango baobimisa yango, babwaka no chanson promotionnelle. Parce que otuna ngai, chanson promotionnelle yango ezosala nini na terrain lelo oyo? So otala na bahit nyonso tu, na bahit ya batrace, na bahit nyonso tu ya Kinshasa, toza premier, tozobattre bango nyonso. Ça fait plus de 6 mois yango toa premier. Moto akokoka mpo olongola biso aza te. On est premier na bahit nyonso tu. Protéger base ezofrappe fort. So okoti na bacouloir oyo mpe ya baambiance ya Kinshasa, ndeti na bacouloir Mbadi ya Koko, na bamatonge, oke na babandal, oke na bacouloir Kimbuta, oke na babon marché, kota bacarré club na bacheta partout, oyoka ndenge protéger base ezocoloniser bango, ezobeta bango. Kobeta, oui, c'est bon. Otambola, tozoyoka. Sur le plan ya réseaux sociaux, si nde tomona na ba iTunes, patati patata, ndenge Ferre, Fally baoteka. Nous ne sommes pas Wera aoteka wana te. Très cher, très chers amis, moninga na ngai, nous ne sommes pas. Werrason aza artiste ya réseaux sociaux te, po Werrason, ntango abeti 5 fois Stade de Martyr, réseaux sociaux ezalaka te. Attends, yoka. Koteka nde disque. Okoki koteka, okoki koteka yango ndenge bato bakóma kobamba bino bachiffre. Okoki koteka, mais impact nini sur le terrain? Impact nini sur le terrain? Oteka soki combien de millions na YouTube, mais beta concert, bomona okoki kosala pas même 100 personnes na concert. Ocomprendre? Bamisi yango nani yango, papa? Oyo oyo yo oyebi ke balobaka danger na bayoutube, mais ekóma na nini? Rien. Ya bamisi ebele bayebisaka bino: ngai na moto bamillion de vues, ngai na moto banini. Na Kinshasa abetaka wapi? Bacertifie bango mpe banani na bango. Papa, certifié ou quoi, eza eloko te. Mais eza eloko te ndeni yo bacertifie yo na YouTube? Yo eza eloko te. Et après bacertifie yo, et après kasi? Mais il gagne de l'argent, parce que bakocertifie eloko pamba. Misene yango, Congo aza na immeuble lokwa Werrason? Te, ezaka te, bon vie na biso. Te, natuni yoko, musicien nini ya Congo, chanteur nini ya Congo oyo aza na immeuble lokwa Werrason, à part Verckys ya Mongana, à part Lwambo Makiadi inde 3, à part Lwambo Makiadi inde 3 te? Wana eza flat. Toloba flat te, toloba immeuble. Kokonfonda immeuble na flat te. Eza te so otongi flat. Bana Poto ebele mpe batonga mwa baflat. Ve nanga te, oza mbota wana baflat, atonga baflat, ocomprendre? Mais toloba immeuble. Quand on dit immeuble, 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 voilà. C'est pas flat. Kende na Gombe, kende na Gombe wana kaka nsima ISC. Kende kaka na Gombe, na nsima ISC, omona ki ye Werrason. Werrason alobaka te. Yango nayebisaka ke Werrason n'a rien à prouver aujourd'hui. Bosangisa, bokompara bacomparaison moko inutile te. Ocomprendre? Mpo bato bayebisaka bino badanger, aucun musicien wana o musicien nini yango alobaka aza danger. Aucun musicien aza na jet na Congo, à part Maître Gims, azala ne kutu libanda. Oyo tu batikali nango aza na jet aa te. Alors ntina nini botyaka makelele? Makelele nini botyaka yo? Soki bakabeli yo montre mwa cher, obi bakabeli yo elamba, oye kokumisa yo na TV wana, nde oza prêtre. Mais kobosana te, yana bamusicien oyo lelo toyebi bango, oyo bapesaka mpe makambo ke non, oye mouvement na ye, chaque fin du mois oza na salaire. Mais Maison Mère bafuta. Maison Mère atiaka bacar te. Maison Mère eleka ta wana. Maison Mère, kokompara yango te. Maison Mère, yo oyebi ntango baFerre bakei voyage ya liboso, bazongaka ndeni. Mais sikoyo ozoloba mpola nini? Yo olingo komisa Maison Mère niveau mona baorchestre wana ozotangatanga bango nde babana, baza bana na biso. Soki baemboîter le pas, c'est bien, exemple malamu balandaka. Mais c'est pas soki bango mpe basali eloko ya bien, il faut comparer na Maison Mère. Non, Maison Mère eleka baniveau. Tant toyebisa bino, Maison Mère eleka baniveau, eleka baniveau wana. Nga mo Piroger nakosomba deux cars, ndomona nga ah, nakosomba mpe nasombeli mwasi na nga Clémence Lifoa que je sali, nasombeli mpe bana na nga bakenda na classe. Biso toleka baniveau wana, basombela biso bacar. Ouais. Yo so oyo asombeli ocar, okoaccepte yango? Nakondima o, naosepela nango. Siko bandeko wana, mpo wani basombela? Nalobi Werrason alakisanga bamaître Ige Pulusi eka. Tout est possible. Oyo ke soki nake na bureau, nasinya chèque, abeteli chèque, bosepeli. Werrason alakisanga ya Teo Zambota, moto aliaka dollar elala te, ya Teo Zambota. Bato nga na ntanga akombo na batv, yo mona nga na ntanga 10 personnes, bakombo nga na ntanga ya bablague te. Nga mo Piroger nafutela wapi? Bon marché. Ah ouais. Voilà, je suis avec Piroger, moi, na mboka auto bétonné, mais Piroger, qu'est-ce qui ne va pas encore? Quoi? Bayiba bino sur la musique. C'est ça, la peut bien te. Ba otela bon mituka. Et ça dit à quoi? Parce que il paraîtrait ba bazo boma Maison Mère. Il paraîtrait, c'est ce qu'on a entendu. Wenge Musique à Maison Mère. Maison Mère ba boma yango. Wenge Musique à Maison Mère. Je dis et je répète, la porte est grandement ouverte. Na oyo ya kobima to oyo ya kokota. Na badanseuse. Nayebi so que la porte de Wenge Musique ya Maison Mère est grandement ouverte na oyo ya kobima, na baoyo ya kokota. Ocomprendre? Donc nous, nous avons besoin de musiciens conscients, hein? Kozala wengeman eza état d'esprit. Kozala wengeman eza état d'esprit. Soki ozo se retrouver te, ovanda kaka. Bon, so moto yango nalobi te, yango nalobi te que la porte est grandement ouverte. Moto amoni kaka se retrouver te, so amoni kota oke ko se retrouver, akende. Est-ce que oui, oyo amoni kaka se retrouver te? Parce que la vie, omoni vie, hein, vie esengaka patience. Vie esengaka patience et détermination. Ocomprendre? Soki yo oza wana patience te, oza motema moto moto, okolia mpe kaka biloko ya moto, okosika ebele monoko. Basali 10 ans na wana. Alors bazwi nika, banoko ebele baolela. Ah, baolela. Bango baporte nini oyo ba mpo yo oyebi, yo oyebi niveau baFerre, baJani, baLacoste, beboalotin, baHéritier Watanabe, baBill Clinton, basele yo oyebi mosala oyo bango baapportaki na ntango wana. Ezala mpenza ke Werrason na bavedette na ye. Ntango omona na ye mo leader Werrason, otala mpenza Papi Kakol, moto asimama ayebana. Sebondo ya machine. Flamme Kapaya ayebana, Japonais ayebana. Kyoto. Otala mpenza ke non, Thierry Sente ayebana. Omona Ali Mbonda. So Ali Mbonda ayebana. So oye liboso, omona mpenza ke Ajani ayebana, Ebwalo te ayebana, Héritier ayebana, azo apporte mpe un plus. Otala mpe Ferre azo apporte un plus, Lacoste apporte un plus, Emile. Seleo, Emile Alias bazo apporte un plus. Bon, lelo oyo Bajeune wana oyo bajeune baza na biso mingi. toza na bango, bazotravaille bien. Eza mpe na bango bazo apporte un plus. Ya mpe na baoyo mpe baodiembela na nsima bamasa bazali. Alors so yo oapporta no un plus te, odiembela na nsima ya masa, omoni kose retrouve te. Oza libre, oza libre nde totambola boye. Oza libre, mais soki ekomi ke ya kokeke babenga yo nde nde nini, mwa rango ti mwa karango, oyebi kaka ti. Nga mpe babenganga ti. Vera mobengaki yo? Nayebi te. Nga mpe babenga ngai mikolo kaka mikolo oyo. Président Quartier la te ebengi yo? Président Dom na lile ayebi, président Golf Kizola ayebi. Mwana mboka, Quartier la te ebengi yo? Babengi nga le bazalaki na Ngola, batinda mutu moko boye, mwana mwasi moko boye abenga nga chaque jour ke via tie car yango oyo, Pi Roger, via tie car yango oyo, via tie enveloppe yango oyo, Pi Roger kobukana te, Pi Roger yaka. Naobinisa bango kaka, nakosa bango kaka. Bon, c'est bon, c'est bon. Hein? Oke na leta, yebi ke Ibrahim. nga mpona longwa. Ibrahim. Oza na raison na yo. Te, Ibrahim, omoni, dans la vie, hein, il faut pas être matérialisme. Matérialiste, très bien. Matérialiste, voilà. Nga Pi Roger, tel que je suis là, je ne suis pas matérialiste. Nga natala nde art na ngai, natala carrière na ngai. Omona nga nayaka Wenge Mosika na libumo te. Ocomprendre? Nakotinda yo video na nga mo botala lere na natanda bamusicien molongo. Hein? Trésor Lumière ayebi yango. Lere natanda bamusicien molongo, bamasa na biso mosusu mpe lelo mpe basali mpe bakombo, natanda bango molongo, nazalaka monene boye te, nazalaka libumu boye te. Okomba nayaka moke, mais patience na nga, persévérance na nga na Wenge Mosika Maison Mère, lelo oyo nazwa makambo oyo nazwa. Nasala d'abord kombo e bozwi na nga, nakoyetala yango te na TV Là, c'est mpo na normal. Respect ya public oyo nakoya yebisa bango te: nga Pi Roger, naza na boye, naza na boye, naza na boye. Mais bango baomona ke John asufraka na ye te, naa nanga mosufra te. Okomba pourquoi? Parce que nazobénéficie na kati ya Maison Mère. D'abord, Maison Mère esenga courage, zala na barelation, yeba kosolola. Maison Mère ezala bongo, yeba kosolola, zala na barelation. Soki oyebi osolola te, oyebi ocrée barelation te, mais oyebi outilize Wera te, mpo Wera azali produit monene. Omoni, Wera grand star. Ntango oza pembeni na Wera son, soki oyebi kosalela yango te, en tout cas baloka oyo okomona Nalanda yo. Kozela te. Wera, Wera aza leader, asombaka carrière ya motu na mbongo te, mpo ebele mpe basomba bango na mbongo. Tomona lelo batikalaka nil boye, bazonga na bazonga bisika bautaka, bakomaka bayolela. Mpo ani? Mpo balandaka mbongo, balandaka batieli bango mutuka, balandaka mbongo. Lelo oyo tala suite na bango eza ndeni. Mais tala bamusicien oyo bayaka, bayaka mpiaka, bautiliza courage na bango na talent na bango, bayoka leader na bango. Lelo oyo baa na bacar, baa na bapalin, batongi mpe bapalin. Mpo ya nini? Na baeffort perso, na mosala na bango. C'est d'abord le travail, ce n'est pas la corruption. On peut te corrompre aujourd'hui, mais lobi na yo, ocomprendre, lobi na yo eza nini? Il faut totalaka mpe lobi. Lelo mutuka ya mutuka eza nango rien, ya nango moyen de transport. Mutuka, kozwa mutuka bapesi yo lelo, oke mpe na coin, etutani pa epanzani. Lelo mosuku ya mutuka yango bapesi yo mpe ebomi yo. Ocomprendre? Bakopesa yo mbongo lelo, yaya, mbongo wana epesi yo mpe trouble, oke osala baambiance bani bani, mbongo mpe esili. Mais e après lobi, lobi no eza ndeni? Eloko biso otalaka yango wana na vie. Donc nga Pi Roger, baya kaka Toa na mois d'août, hein? Toa na mois d'août. Na juillet, na juillet, ah, bayaki, donc bayelenga. Bayi na Angola. Ta baa na Angola ko. Quartier Latin, bakendaki Angola. Nayebi te so orchestre nini, mais en tout cas Quartier Latin, moto bautaki Angola. Babengi nga, babenga nga, babenga nga, babenga nga, baconscientisa nga na ndenge nyonso. Obenga, tatindi mwasi abenga yo. Kofi. Nayebi nayeli bakoma bato mosusu ate. Ngai journaliste, nga na pose question. Ah, moi nga na Werrasonic, donc bakombo, il faut s'abstenir. Otanga bakombo mosusu, ekozikisa nga nde naza. Bakombo mosusu eza bakombo. Ve na biso Kofi eziki, seke yo oza lisusu na pouvoir te. Te, nabike bakombo mosusu mpe ekobebisa émission. Tanga bakombo mosusu. Bali bakoro babenda yo, batya bala banini. Nalobi ngai te, nga Pi Roger te. Baje wana, nga aleka baniveau. Papa, nga abeti lelo 23 ans dans Werrason, j'ai dit bien 23 ans. Alors na olingi obetela bandeko tu bana Maison Mère po baotala yo, Pi Roger, leçon mpe conseil noko opesa bango soki bazwa baattaque ya koya Quartier Latin? Donc nga nayebisa bango kaka ke bazala conscient. Donc conscience esala, omoni, il faut oyeba oza wapi, ozokende wapi. Tu vois, ozala na nani, faut oyeba, ocomprendre. Eza faire ya conscience. Biso tu bapele ezoyaka, bapele ezoyaka, mais toyeba oyo biso tozali, ocomprendre. Donc napesaka conseil na baartiste nyonso tuka en général ya Congo, bayeba ke carrière moto esombaka mituka, yango moto esombaka bandako banini, mais mutuka esombaka motu te. Donc corruption esombaka motu te. Donc so oza mutu bacorrompaka yo, otika noka na corruption. So oza motu bacorrompaka yo, otika na corruption. C'est vrai que baros, donc ça-dit mikolo mizali koya, ça-dit oyo banani, oyo baanimateur, oyo banani, babi tout baosaka de bango. La porte est grandement ouverte. Naloba bango chaque jour, la porte de Wenge Musique en Maison Mère est grandement ouverte tant que Werrason aza wana. Ah, eloko eza te. Werrason nde Wenge. 15 000 oyokaki yango? Neti kutu se bondo libende wana, libende kutu. Donc nayebisi yo na lar na car, nayebisi bango kishondo doit. Voilà, nous allons parler de l'actualité toujours, affaire Tchatcho. Affaire Tchatcho, Pi Roger mwana mboka, toyebi te soki Wenge Musique Maison Mère 4x4 ebetaka mpe Tchatcho. Eyebana nao ndeni. Est-ce que Tchatcho yango, nayebi te, mpo na yo Tchatcho ezalaka ya ve na biso wana, ve na biso Kofi Olomide? Non, soyons sérieux. Nous avons vu un grand journaliste de notre pays oyo aza journaliste ya barecherche, aza journaliste ya investigation. Nati Lokole. Nati Lokole, que je Oh. salue. Nati Lokole. Oui, asalaki barecherche, asalaki bainvestigation. Il a trouvé que d'abord mokolo Tchatcho azalaka nano te, parce que Tchatcho, c'est quoi? Mokolo Tchatcho azalaka te. Mokolo Tchatcho azalaka te na te. Biso Kofi azoloba yo mokolo Tchatcho, ozoloba mokolo Tchatcho azalaka Zana te. expliqué yo, tuninga. Roger mwana mboka. Mokolo Tchatcho azalaka nano te. Tchatcho, c'est quoi? Tchatcho ezali, eza na rythme moko eza na kati ya rumba congolais, parce que l'identité de notre musique congolaise eza rumba. Yango lelo oyo ebimisi biso ntina ba UNESCO, mondialement toza reconnu, omona. Donc eza d'abord rumba, identité na biso ya musique na biso eza rumba. Mais rumba wana, donc mutu na mutu azoya, azobakisa ingrédient na ye na kati ya rumba wana, omona. So otali papa Tabu Ley, ayaki na rumba wana, ayaki na mwa na ndenge na ye mowe mpe. So otali papa na biso Kester, King Kester, na kati ya rumba ayaki mpe abakisaki synthé. So otali papa na biso Franco Lwambo, demi ya mort, na kati ya rumba wana abakisa mpe ingrédient na ye, ocomprendre. Voilà ndenge moko mpe lelo ve na biso papa na biso Jean Bosco, hein, papa na biso Jean Bosco depuis 1958 na rumba wana, komone Jean Bosco, ocomprendre, Jean Bosco Mwenda. Jean Bosco Mwenda. Papa Donc, Jean Kolo Bosco Tchatcho nde ye Mwenda. wana. Ye nde mutu kolo Tchatcho, ye mutu ayaka na Tchatcho, style wana Tchatcho abakisi na kati ya rumba na biso, aye na style wana, Tchatcho. Bam, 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 bam. Kofi Olomide ayoki boye, oza na problème sérieux. Aozala nde na problème na Jean Bosco Mwenda, kolo Tchatcho, mpo ye moto abimisa yango depuis 1958. Na ntango wana vie ozotanga nkombo, azalaki nanu parolier, ocomprendre, azalaki nanu parolier. Donc azalaki na makambo ayemba te, azalaki na makambo abeta ndule te. Donc déjà toyokaka Tchatcho déjà batango wana, bapapa na biso bayokaka Tchatcho, style wana Tchatcho à travers papa na biso Jean Bosco Mwenda. Aza d'origine ya Katanga. Depuis 1958 abetaka déjà mpe ayemba yango mpe na monoko na ye, déjà azoyemba, aloba mpe Tchatcho. Donc ve na biso oyo ape ve oyo ozotanga nkombo ape ve lelo mpe akopie kaka, alandi kaka lokola Jean Bosco Mwenda. Donc mais ye nde moto adindama yango. Kofi Olomide moto adindama. Adindama yango, donc ademere na yango, ye ademere na yango neti Wenge Musique 4x4 BCBG tout terrain. Na rumba na biso, bango baya na valeur ajoutée. Bango baya na ndombolo, baya na style ndombolo. Donc bazwi ka musique na biso, rumba congolais, bazobeta yango, me bango babakisi kaka ndombolo. Voilà, babakisi ndombolo. Lelo oyo baza reconnu mondialement. Musique na biso, référence ekoma ndombolo. Ndombolo, référence de la musique congolaise. Voilà, donc pour dire que moto abeta solo te, Tchatcho te. Tchatcho, kolo nango eza Jean Bosco Mwenda. Jean Bosco Mwenda. Donc ye kutu abimisa yango depuis 1958. Donc batango wana kutu bato mosusu bazala baparolier. Nazala parolier. Oyo oyebi te, soki oyebi histoire te. Mais na bien nyonso, makambo tutu omamona eza faute ya Papa Wemba ti. Papa mamutu akomisa bato mosusu bamusicien. Moto azalaka ne parolier étudiant, yo ekomisa ye musicien na Kester, King Kester Emeneya. Okomprendre histoire yango wana? Yo oyebi histoire te ke bato bavanda na bango, bazala na bango baparolier. Papa Wemba kamati, akomisi moto musicien. Mais Koffi Olomide mpe akomisa Wazekwa musicien. En tout cas, ngai naza te mpo na otangela nga bakomba bato kingani, kingani, kingani. Ngai naza mpo na Werrason, le roi de la forêt. Okomprendre? Puis Roger, mwana mboka, je pense que tokokoma na biso sûrement et lentement ya kokosisa émission na biso. Mais puis Roger, mwana mboka, dernière question na biso. Yo ozala na Wenge. Depuis, depuis. Depuis, depuis. Lelo, s'il faut dire le dernier fils ya Wenge? Dernier fils ya Héritier Watanabe. Nga te moto nalobi yango, Ibrahim. Yo mpe te moto olobi yango, mais c'est papa chéri JB Mpiana et Werrason, le roi de la forêt. Bango moto balobi yango. Soki olingi ocontredire, luka bango ocontredire. Te, nga na contredire nanga bango te. Moi, je pose juste ma question. Voilà. Mpo leta baloba yango, balobaki na miso ya bato tout, bato tout oyo lelo bolingi bokomisa polémique na Héritier. Werrason, le roi de la forêt, aloba yango na miso na bango na podium. Bazali, Werrason alobaki: "Le dernier fils de Wenge, Héritier Watanabe." Bango tout mpe basepela. So otuni même Adjani, Lacoste, Emelia, so otuni bato wana nyonso tu, bayebi soki non, le dernier fils ya Wenge, Héritier Watanabe. Mosili otoke, bandeko nde mosusu, bacollègue baondima te. Nani? Ndeti nani? Ndeti nani? Baza ebele. Te, tangelanga ata moko ti. Ndeti nani? Ah. Oh, mais soki obanga. Miel de Son. Ah, abetelaka ta, abetela Maison Mère. Ah, boniko, cafouillage ekoti, cafouillage ekoti na makambo neni na bien te. Soyons sérieux. Voilà, soyons sérieux. Miel de Son, c'est mon frère, je n'ai aucun problème avec lui. Mais bon, conseiller nesika ye mosusu acréé bapolémique. Miel de Son a travaillé, parce que Miel de Son na Maison Mère azalaka moto ya bagrimace, minduki, revolver, boye boye boye. Mais apparemment barevolver etikala na la samba. Okomba, depuis Miel de Son alongwa Maison Mère, ça fait beaucoup de temps. Eloko nini aproposé na public? Acoustique. Acoustique. Acoustique yango ezobeta wapi? Ezobeta na nganda nini? Ah, papa, ezobeta na nganda nini? Ezobeta wapi? Toyeda bamusicien. Ibrahim, yo ajournaliste monene, oa journaliste musicien moko te, opanza sango. Eda bamusicien ntango oluka la mosusu ocontredire Werrason. Bon, Werrason aforma yo, et après eloni yo osali oyo epesi Werrason valeur ke Werrason mpenza aforma musicien oyo? Mpo Werrason aformaka ye porte parole te, alobaka aloba makambo ya bato. Aformaka ye chanteur. Sikoyo après lelo asala ata ba 5 ans, ba 6 ans déjà, banda alongwa Maison Mère, eloni napesi public mpo bamonaki oyo mpenza azalaki musicien? Préambule eza wana. Sikoyo eza wana. Nzembo moko te ya album yango eza nini? Ntango ata titre moko ya nzembo yango ya album na ye, ntango ata titre moko. Ede ngai pole mosusu, ngai nayebi te. Ede nga yo te, Ibrahim, ede ngai, ede ngai, koseka te. Toyeda bamusicien. Ngai question eza ya nga, question eza ya yo te. Ngai nanga na question, mais yo otunanga na edo, napesa yo. Nasengi. Titre na kati album Préambule. Ngai na nayebi soki l'album mbe Préambule. Bon, nazosenga nde aide. Te, aide wana epananga te. Tianga nde Imak. Nzembo ata moko kaka, ata moko. Imak. Songa ngai ete nzembo moko kaka ok, omonaki artiste banda asalaka Clet Kabeya na Maison Mère. Batika bino. Banda asalaka Clet Kabeya na Maison Mère ti lelo. Pour dire quoi? Il faut aider nos musiciens. Na esika koluka bapolémique, basala nde promotion ya baœuvre na bango. Ntango obimisi œuvre, ezwa temps na yo ya kosala promotion, ya koyebisa public ke en tout cas ndeti nzembo na nga oyo boye, nzembo oyo naloba boye, nzembo oyo vraiment eza histoire boye, opesa bato elengi. Na esika ya koleka na baTV, na baYouTube, kolobela bamama baninga, Héritier azongela ne classe, ekomi problème. Ekomi problème pourquoi? Héritier, babenga Héritier dernier fils, epa na ye problème. Gaulois n'accepte pas que bobenga Héritier dernier fils. Non, nga na yo nanga toyebi ke bagaulois balingi yango te. Mark Aouz asala émission, alobi ke soki boye ye, donc ye bayebi ke dernier fils eza Ferre Gola. Parce que toi, tu viens encore à mon émission pour contredire que non, dernier fils eza Ferre te, eza Héritier Watanabe. Mais où allons-nous? Tokende wapi? Ndeko na nga Ibrahim, c'est pas Pi Roger qui a dit ça. Bakolo Wenge, quand Werrason alobi likambo, nana acontredire ye? Quand Papa Chéri JB Piana alobi likambo, nana acontredire ye? Alors oyo nyonso tu aloba wana, eza yango baplagiat, eza nango kaka bamakelele ya wenze, mpo bakolo likambo bango mo balobi, babimisi na monoko na bango, babi ke dernier fils, notre dernier fils. Sikoyo yo nani oyo akocontredire ye? Ocomprendre, wana eza basentiment. Omoni Ferre, papa, papa Hervé, na minute oyo aza na posa makambo wana te. Bao balinga Ferre, baaider Ferre na makambo mosusu. Ferre na minute oyo aza na posa makambo wana te. Ferre auti esika pasi. Tuna babazilengi, bayebi lisolo ya cap ndenge ezalaka. Tuna bana Poto, bayebi lisolo ya cap ndenge ezalaka. Yango ekomisa papa Mbarutu frère. Okomba bato ebele baza bakoti esika wana, abimi, akomi pasteur. Donc eza esika mwa pasi. Donc botika ndeko na ngai Chair de Poule, auti esika pasi, as'inspire. Namoni kuta osala nzembo moko bien, merci. Aosala nzembo, merci. Voilà l'artiste. Donc l'artiste veut s'exprimer, l'artiste veut remercier son public. Yango nde eloko oyo bandeko na ngai faut basalela promotion et non kobemela Ferre bapolémique inutile. Être dernier fils eza kombo Ferre te. Ferre kombo na ye Shetani, 12 malin, Jésus de nuance, bakombo nyonso babengaka ye mikara niboma. Nikarabonina. Voilà. Yango wana bakombo Ferre. Donc Ferre ana posa kombo ya dernier fils te. Ekoapporte rien na vie na ye, ekolongola mpe rien na carrière na ye. Voilà eloko nga na osenga la mosusu, bamasi oyo bazalaka pembeni na ye, basalela nde promotion. Oyebi kaka na album kombo Dynastie. Dynastie, ça fait quelques mois depuis dimanche, voilà, jusqu'aujourd'hui. Voilà. Donc basalela promotion ya Dynastie au lieu que basalela promotion ya polémique, ya polémique, parce que ekoapporte rien na carrière na ye. Voilà, ekoapporte rien na carrière ya Shetani Ferre Gola. Pi Roger mwana mboka, un mot de la fin par rapport ya émission na biso. Je pense que tobeti mwa masolo ebele et c'est vrai que tose bazaki mingi na un vieux pire vieux, vieux na biso ya mboka, le Double King, oyo azozwa lelo mwa bamise ebele ebele. Azwaki mpe Abel de chambre ya Papa Chéri. Biso azwa, biso azwa, azwaka Gesac, azwaka Jos Diena, azwaka Ono Kapanga, azwaka Gabana. Lelo avenir na bango eza wapi? Yango moi nga, ntango bapropose nga lar na car, natalaki nano avenir ya bandeko wana eza wapi lelo. Azwaka Charlie Balaka comme porte parole, lelo aza wapi? Que son homme repose en paix. On comprend. Donc laisse tomber. Donc, en côté tout cas, Papa Chéri, côté Wenge Maison Mère, conseil na yo en général na Wenge d'ensemble? Conseil eza kaka ke bamaster Eza touchaki Wenge, Wenge BCBG te. Respect na Wenge BCBG, voilà, le patrimoine national, l'orchestre cher à Papa Chéri JB Mpiana, voilà, orchestre oyo ezobeta beta beta, ezosepelisa bato. L'ami personnel de mon boss Werrason, le roi de la forêt. Respect na Papa Chéri, l'homme de toujours toujours. Okombana, napesi ye mbote ya trop. Vraiment merci hein, Ibrahim, ndenge oyaki kozwa nga à pied levé comme ça. Tosololi quand même na éclairci ke bana Maison Mère, eloko obanga ya te, eloko okamwa eza te. Ocomprendre, eloko okamwa ya te, eza non événement, non événement, parce que Pi Roger azali. Igo Senta azali, Makaba azali, Sara Solo azali, Papi Kakol Sebondo azali, Dinara azali, nani Parfait d'hiver azali, Jenny Atul azali, biso tout tozali, Jamaïque azali, Golbert azali. Bosco so oyoki parmi bato otangi moko akei. Soki akei, au revoir. On tourne la page. Bolukela joyeux anniversaire maman Steve Jima Mpata, bolukela mère na biso problème, bolukela vie na nga ntone problème. Problème anil. Le roi de la forêt kuta loba. Le roi de la forêt kuta loba. Kofinga ezwaka 20%. Mais appétit ya odame 80%. Ebongo nde mutu soki azalaki na ye avandi alobi alongwa ake na ye. Bonne chance. Bonne chance. Voilà quelques dédicaces na bana poto tout batali biso. Bana poto nazalaka na Gauthier Mascotte. Gauthier Mascotte. Kayemba sololaka bien. Bana poto oyo asololisa bien. Kasi. Yaka ya Gauthier Mascotte na Londres. Ok, soki petit na alobi boum ve mbala moko asali na ndenge ya Tshombo. Ya Gauthier Mascotte na Londres. Ya sololaka na Tshombo boye. Western te kaka na Tshombo. Ok na shop obendi eloko. Voilà. Bambota to na Nanou Bisanga na Paris, Nanou Bisanga. Bambota to na Brinel Waiza. Brinel Waiza na Belgique. Mwana popia mukolo na Bela. Bambota to Waiza. Brinel Waiza. La Brine. La Brine. Joyeux anniversaire. D'ailleurs, tu as fêté pas anniversaire kalaté. Na pesi bambota trop. Mingi mingi na Angola na pesi mbote na le boss Pablo Kini, le déclarant Pablo Kini, dispenchant. Ouais, na pesi mbote azala na ba pipi de lion, na ba sénateur Nzambe, bambota trop. Na Kinshasa na pesi mbote na ya Théo Zambrota. Moto aliaka dollar elala te ya Théo Zambrota. Maître Hugues Pouloussi, tout est possible. Et car, très fort, l'homme de chèque. Hein? Maître Hugues. Ah, Maître Hugues. Non, président Bruno Lubika, mbongo propre. Très fort. Ah, président Bruno Lubika, mbongo propre. Ah. Mais système wana tu voilà. Mbongo propre, président Bruno Lubika. Na pesi mbote na MDD Business, Fiston Ituku. Représentant voilà ba panneau solaire, lelo so ngozo panneau solaire na RDC, Fiston Ituku. Na pesi mbote na Serge Makila, le dragon de la monnaie. Mon colonel Franck Ilanga, ordre national. Président Clément Yoti, bana ekanga nyonso tout tolela yo. Président Clément Yoti, bambote na ngai pa ya président Didier Nzau, mfumu ya héros Didier Nzau, honorable Chims Ntoya, mokonzi wa argent pire Chims Ntoya na pavillon 5 wana na Zandu na bambote belé. Bambote na ngai bato bolinga pire Roger, boza pende belé. Donc voilà. Oh ba kombo zo ya te se bo solola te. PDG Kinwani, Kinwani balabala business balobi affaire ba immobilier. Bomonaka PDG Kinwani balabala très fort. Merci. PDG Kasero Mouliangasu. Bientôt Pire Roger na ke Kampala. Na ke beta moi tout moi une semaine à Kampala. Na bokasi ya PDG Kasero Mouliangasu Moto Kas Gold. Voilà, on sentir. Voilà, c'était la Pire Roger. En tout cas Pire Roger to kolonga ça. Et pas à Clémence Lifo à Belle de Belle. Clémence Lifo. Maman Clémence donc si Rosalie a courage belé, Pire Roger est là au fort. Clémence Lifo. Mère Zouzou senga na Lyon. Obalisaki nga na lembonga libala te. Ma Zouzou na lembonga libala te. Voilà, ah Shelda, c'est que Shelda a conseillé ma bé. Mwana mboka oh tozalaki na ye tout au long ya émission na biso. Olingo longola nga lono. Na mono lingaka botola nga, botola. Botola kaka. Voilà, c'était la mwana mboka oh asala musala bien. Tozaki pour éclaircir biso, qu'est-ce qui se passe vraiment dans la maison mère et puis oui, bozui ba yano na ye, je pense que bino bandeko botalaka biso botenir biso mwa rigueur te parce que nous on est là juste pour vous informer kosalaka musala pour que ça la bino bien. Moi je dis merci à Imak Makengo parce que le réalisateur de cette émission ezalaka bongo ye soki bosepeli na émission topesa ye merci encore une fois, merci na équipe Mumba ya Congo Mokili, Madame Kapriski na bosani yo te, Monsieur Sims, Monsieur Anelka, mwana kolo lopango aza wana toujours azo continuer toujours boulot. Et bino bana poto botala ngai bana Angola pe botala ngai mikolo trop parce que bokomi moi 3 semaines oyo. Et bana ya Paris surtout na bosani bino te Brazzaville voilà. Na pesi mbote na masa na nga Djobour Mbala ya Valim, hein, ya Valim Mbala. Djobour Mbala, hein, yo bikaka ti. Djobour Mbala ve na nga papi Kinamvwidi, Kinamvwidi donc ba mbote na ye quoi. Voilà nga pe na pesi susu de l'autre rive bande on nga de l'autre rive là je vois Augustin Nzambe, Augustin Nzambe un grand merci na yo parce que mikolo oyo ndimi na yo ko soutenir nga Augustin Nzambe na bosani te l'honorable Gaëtan. L'honorable Rémi Ayayos, na bosani te, ba staff na ngai tout. Ya Casablanca, South Africa, Brazza botala nga pe moi trop mikolo. Encore une fois, merci na bino. D'ici là, portez-vous bien. Yaline Mwimba. Bye bye. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.